Restez branchés sur le journal télévisé de Antenne A pour une information diversifiée, de proximité, des bonnes sources et surtout sans parti pris. Suivez nos éditions d'actualité chaque jour à 7h30, 10h, 12h, 16h et surtout ne ratez pas notre grande édition de 19h. Les actualités sur Antenne A, c'est sûr sûr. Nabino baso boponi antenne a pour ceux qui sa poso yeye onzela basango lokota lingala bosali malamu baliko batali mbote pe boye bulamu tofunguli lokasa lya biso lya yambo ya sango na sango itali mambima bosembo pona koyebisa bino ete bosambisi na likambo litali matata ponyo wazala kabongo ministre wa yambo wa kala wa kula biso republique ya Congo demokratiki lisakola bya suka lisengela ki kosali mamukolo mwalo biloleki o isambiselo ba bengi bongo cour de cassation zokande talaka o iliko ba imboka bazala kina lokozela koyoka lisakoli liye liko pesa mana tina ya matata ponyo basambisi ba cour de cassation ba ba ki susu kozongisa na likambo kuna o isambiselo cour constitutionnelle po ya ye ko pesa bango pole to pe ko pesa bango ndibola na boko ba article le quoi tout baka mo kapo mo kama moko ntuku motoba na mibale pe kama moko tuku motoba na mine le quoi te article 162 pe 164 ya mobi koliko ndi otobyangi bongo constitution parce que ba itima tata ponyo afundama na likambolita li bongo misolo mi mi bimaka po ya misala mi a park ago agro industriel ya bukanga lonzo to singi bobele kozela mikomia sima soko ku de ku constitutionnel a koloba likambokane na po itali matata ponyo pamba te bosengeli kosimba ete ku constitutionnel asila kanano kosukula maboko utokala koloba ete ye akoki te po ya kosambisa matata ponyo bo ministre wa yambo wakala Bobele na molongo wa sango motali bongo bosambisi to bila sika isambiselo ya basoda cour militaire ya kisasa Gombe eye ekosambisa motango mwa bakangami kama moko na tukumisato baye batanga makombo na likambo litali bobomi tompeliwa lya yoko mwimboka babengi na kumbo ya ngezayo ye oyo azaka bongo moto wa misolo mike penza kuna omabele manor kivu bosenye ko baite bosambisi bango bozana na kokoba epai wapi cour militaire ezana na koyeba ma tatoli ma moko na moko ya mboyaye koyeba bongo kosukisa bosambisi pe koyeba kopesa lisakoli liaye liasuka bango baeba kikolapa ndai oboso bwa baimboka mpe oboso bwa kolonzambe ete bakosambelela baimboka basusu mambi matali bosembo bango banani zai wana basambeleli tompe bavoka ba baro ya kisasa matete baeba kikozwama na momekano sima bango kolonga mpe talaka bai baro baeba kikokoma nkombo ya bango bo baeba bakisami omolongo mwa baye bakosala mosala onte ya isambi ndako ena ya mosala talaka mokolo mwalubi loleki bango banso baebaki koloba iyo pe balapi ndai ete bakosalela ekolo na bosolo mpe na bolingo na kotala te bilongi ya moimboka songolo tompe fakala moko kati na bango azangaki te kotalisa esengo ya ye azwami oyo elobeli ya Maturin Ndaye ila mochi Bon, bienvenue à Combo ya Patricia Eleko, maître Patricia Eleko. Merci, merci Nzambe, on va saluer Naza Susu, Nabena maître Lolo. Ba otroyen la titre wana. Merci, merci Nzambe.
Tokoba sangwe biso na sangwe susu pona koyebisa na bino ete ba mama tompe basi ba bazwa mikuna o mabele ma Nord Kivu ba yebe kosala yoko molulu mwa botamboli po ya kotalisa kanda ya bango pe kosenga ete kimia ya solo e ba kozonga kuna ete na mabele ma ekolo biso Republique ya Congo Démocratique ba mama bana banso na molato mwa langi ya moindo ba talisi ete bango bazali solo pina na lilaka pe ba luli komona ona ba konzi ba ekolo ya biso kosala manso na tina ete kimia e ba kozonga kuna pe bango ba kobika solo pinza lokola ba imboka ba susu ba kobika ka pamba te mokolo moko sima ba susu bango ba kozanga kate koyoka lokito lia masasi tompe mandoki kobetama pe komona boko kata bango kobungisa nano bomoi bwa bango Azalaka omikolo miakala omolongo mwabaye bazalaka kotemela bokonzi bwa mwana mboka Joseph Kabila Kabange talaka sima ya bango kozwa bokonzi bakomba kinano koyangila ye kombo ya ye Jean-Marc Kabunde akabunde oyo asili nalo kubongola isusu elongi pe alobiete ya kotalisa mandoki maye bo opposant ko ya kubundisa bongo bokonzi bwa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamba te bo elobi Jean-Marc Kabunde lolengi ya boyangi lami bwa ekolo lozali kosalema na lolenge lobongi te talaka sima ya kosala matatu lima na oboso mwa bapanzi isango mikolo mitu bongo koleka ndako eyeye ya zwami ya musala tobengi bongo assemblée nationale ebi bongo kufungula yoko mabongisi po ya koluka solo pinza kobianga ye pe koyoka ye po ete aiba kolimbula pamba te bwa lobi assemblée nationale asali wana mambi mabutuki tata mokozi pe kofinga ekolo ya biso Republique ya Congo Démocratique Kisima ya Assemblée nationale bosengi ko ba ete procureur général asilipe ko koma na po etali bongo bosengi ndingisa ya ko ba bongo kolandela Jean-Marc Kabunde onzela ya bosembo talaka sima Jean-Marc Kabunde koyoka na ino manso mana mayi bazali kosalema na kombo ya ye atalisa kina bai molongo ete mayi bazali kosalema mazali mayi bakobenga kana lopoto acharnement lokola te bakoluka bobele ko kata moto mwaye o elekoye alobi bobele mambi mabo solo matato limaye malobamaki omungungo mwa RFI baninga babiso bapanzi sango babazwami omikili mia bapaya bakoloba kaete ko kabela babola mpe bato bapasi ezali bongo ko defisa kolonzambe malakisi mana mayeba kikoyingisa ma o mosala onzela ya yoko ndako ya mosala toloba ONG Porte de la Grâce bayeba kendeki kotika ona bamama bayeba kobikaka onteye ya bayeba likisa naino mibu miike ya bomoi lokola te ba personne de 3e age na lopoto bango baba memelaki boko makabo ndakisa sabuni loso mpe bongo na bongo bobele po ya kosunga ete ba mama bana na pe bana bitike ba bana nokubika na lolenge lolongo bani mwana mboka Patricia Mab azali moko kati na bayi lisanga baye batambola ki po ya kosala ekela ena ya bolingo ye azwami ulbeli ya Patrick Borel Mukendi mwadi anvita penana kalambai simananga mutu azate na simananga eza ngai moko eza likanisi ezala kati nanga pona mboka na biso bapaya totala randenge bakoko na biso kuna bazalaka yango na yaki na mboka na biso pe likanisiane fanda tema na mutema yango na baki nzambe soka pesi mwa makoki ngapena ya na partager esengo na bakoko na biso awa elongo na baninga nazo benga bandeko nanga nyonso bilenge basi mibali papa mama nyonso aza na motema ya mawa. Nyonso aza na motema kosunga baninga. Soki akoki kotelema aya pe kosunga bakoko na biso na mwa eloko moko mukie nyonso akomona na ngo. Tozela oza na ngo ebelete. Me o mukie oza na ngo yaka kotala bakoko na biso ekozala sengo mingi.
Lukasa, Lususu, la basangabiso ya Simanzanga, ya mokolo mwa lelo, bosingili kwe baite baimboka, baibazwami o kartye Lubudi, tozwami bongo o komine yangalema, bango bazali kolekisa minyoko, ndenge na ndenge, minyoko miabozangi mai makomela lotiliki, kasi, ebakisa mipe, minyoko miabomoni, bubuka ni bwa mabele, untei ya kartye ya bango, tompe, erosion, bosingili kwe baite likambo liango, lisi na kozwa mikolo miike, penza, pe erosion, tope bubuka ni bango bwa mabele, bosili komema na inombele bandako ya bango, bie basilaka kutunga o esika ena talatina basengi nalo na baye ba koki, lukula te ba imbu la matari ya ekulu ya biso, koyoka mililo miya bango, pe kotia nano bokebi solo pinza na masengi sima bango, natina kuluka ulenge kani esengeli kusukisa likamalina liyelizali kupusana na lumbangu penza. Bango banso ba tatolaki oyelobeli ya Patricia Mwani. Ba ya babongi sila biso balabala. Soki balabali za malamu, nda kumwaye ibukana, izalite. Soki balabali za mabelo kule zaudisa manase, alo nda kukukuya. Ba ya babongi sila biso. Tubanda kala. Tangu ye mwaku bulikangu wa zalaka kalise uyu zalaka bujite. Me? Siko ya balabali kuma kubeba, bandaku kumi kupanzana, neti mbuka izanga, bakunzi boye wako kusalisa, bapepele. Vumana aji nangasu na lelibwe baba kunza mbuka, iza pasi na katina biso. Tanla mabule humo panzana, bandaku humo kwea, kwestize mati osuka nenge nini. Toza nife kura ama iza te, toana difficulte bele na karatye na biso oyo. Bote la mabu na biso neza buweba. Ndako zo kwea, biso ba tuto vivre nenge nini. Aloba konza mbora basunga biso, bati la bati nza biso taba saki, bati la mabulu, bakote la biso kura. Nga depi na bote ama vuma, depi na bote ama na mieba vuma. Ti lelo na mwona ananga kura nte na mbinja na biso buwe. Batu o bazwa bakima biso biso tikala kwa ba pauvre bo igana ba mina ba karatye na biso o Osango itali mambi mabonyomisi mikuwa mianzoto toloba sport toloba solo pinza masano mandembo pona ko yusa minute yoko yanga nilo ya musala ba bien na lopoto en tente urbaine de football de Kinshasa lipopo yango ebaki bongo kosangana na yoko likita linene lisemba ki mokolo mwamitano ya poso etozalina yango mwantuku mibale na mibale sanza ya sambo mbongo toibale na tuku mibale na mibale o komine ya Lemba wapepai baili sanga baibaki bongo kondima lapolo ya misala mieba sila bongo kosala po ya mbongo toibale na tuku mibale na moko pe kotoibale na tuku mibale na mibale ikambo yango lesala kisolo penza esengo ongambo ya moyangeli wa entité ena oyo babengi bongo na kombo ya mwana mboka Timothée Mena Yame tosuki sa sangwa biso na libokili ya sango kouta o mikili mia Afrika o nzela ba panzi sango banika babiso ba mongongo mwa Amerika VOA RDC na Rwanda bazwaki lobby jeudi mokano mpona bosuki sibitumba mpe bolongo linoki ya batomboki mpe bamitiela lisusu motema moko na mosusu mpona kosilisa mpasi ya bokingi na eteni ya este ya RDC. Bikolo biyemi bale bisengi lisusu bochami ya noki ya mampinga ya etuka ease na kati engebene na maloba ya baministre na bango ya mambi ya bapayak bachaki maboko na ongula. Mokambi ya ekolo ya Côte d'Ivoire Alassane Ouattara azali na mobembo ya mikolo mibale na Afrique du Sud uto vendredi oyo sima ya bobengisi ya mokokani na ye Cyril Ramaphosa. Mobembo moye mozali mpona kolendisa boyokani na bondeko kati na bikolo bya bango mibale. Commission électorale ya Kenya epameli bokangami na aéroport ya Nairobi ya basali basato ya compagnie moko ya Grande-Bretagne baye bazali na mokumba ya kokengela vote électronique na maponami ya mokonzi ya mboka ya Kenya le 9 août. Commission yango esengi bobimisi noki ya basali bango po baye mboka na botosi ya mibeko. Talaka malembe, boni tokomi wana osuka basango inso, tolengile kipo ya bino si manzanga ya mokolo mwalelo, matondi mingi la bino banso, bolanda kibiso na bokebi, kasi bosala lukula bogusala kabomo meseno soko, bosepeli na basango, yito utu kopesa na bino, na bubwa keli, solo pinza, maboke, mambe, na baibanso basungi biso, totanga Leonard Mwemeri, Jean Ndonga, pe oze,
donc le bango basato ba bazala ki kuna ngambo ya talatala pe basimba ki enda masini rigo mulopo bazala ki sima e kamateli ya bilili bo mokengeli wa mokolo okombo ya bango banei pe yangai mei topisibino mbala yoko isusu matondi na nige bolandaki pe suka ilamu ya poso o mabota mabino.